Bonjour, bonjour, bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Merci, merci, merci d'abonnement Nabino. Merci na ba commentaire Nabino. Merci na ba suggestion Nabino. En tout cas, ça langa kitoko trop. Na koza la vraiment bref na vidéo oyo puisque na solo la ki na abonné na ngamoko admituni ba question belé pour na makambu ya Canada. Alors ngande na lobaki déjà na ko nazawa pona ko pesa bino ba encouragement ya ko immigrer ko toyo nazawa pona ko lakisa bino bolamu ya kozala expatrié na mboka Canada par rapport na ba pays mususu. En tout cas je suis là pour ça yango nazawa kosenga na bino bande ko nangai o boza ko sepela na ba vidéo na ngabo partager aimer liker commenter soyez boza pe na suggestion ba mituna ba commentaire za wana na tanga ka ba commentaire na bino nyoso. Alors ndenge na lobaki na ba video mususu makambu nyoso yaka na yaka mibale ya dio et de bas ya le bien et de mauvais. Canada ezana ba makambu ebele ya kitoko soko za na posa ya kosepela oko sepela oza na posa ya ko eloko nyoso za nango posa vraiment franchement oko réaliser yango eko rêve na yo penza oko réaliser yango na mboka Canada si vraiment ti yana besoin olingi ko kende na habite passeport ba canadien na yango moko eko fungolelo ba porte na ba pays ebele okota ka sa visa depuis que na zwa le passeport canadien na tambola presque 12 ba 15 pays. Sok na kena ba Brésil, Chile, Argentine, Europe na kena na 6 pays, na koma na Chine, na kena na Japon, na kena na Corée, na Ninyoyo, Indonésie, na kena na Malaisie, na kena na Philippines. Bamboka wana tu na beta ba États-Unis na kolobate poto za ba voisin, Mexique na koma une fois. Alors avantage ya passeport ba canadien yango na ko peso ba ouverture ba makambo mboke belé sa ko futa visa ozoko takaka neti muti ya kuna ba makambo oyo naza ko loba na ba video nanga o déjà j'espère que boza ko tala yango pona Canada ezape na makambo mususu o balakisaka te soki boza ko tala Canada baza ko investir mbongo belé pona ko sala marketing ya pays. Je pense que esa stratégie na bango kutu ba pays nyoso na mokili fala ki ba banda ko sala biloko ya boye po epesa ka batu esprit ya curiosité esprit ya ko visiter bongo nde batu bazwa ka pe esprit ya ko se développer à partir ya ko kende ko tala ka ba makambo ba mboka mboke belé ozoye kola ozoye ba oza ko tricher oza ko tala makambo ni batu basala ka po mukolo kozonga yo pe osala makambo ko ya bien. Donc ndenge na lobaki eza pe na ba côté négatif na mboka ngo eza pe na ba côté positif ba positif ngo na lobela kango tro na ebisa bino soki olingi classe si tu as besoin des études vraiment awa oko étudier soki oza na posa ya musala ata soki otanga penza te musala na yo kozala garantie kozwa na yo musala kozala na garantie ya musala chaque jour en tout cas minimum ya temps kozala par jour eza 8 heures par semaine eza 40 heures donc ozwa ka chèque na yo après toutes les 2 semaines mais si ka eloko naza koloba na ngina lobela na video oyo eza ba mwa makambo oyo balobaka te les non dit ba balobaka te au Canada lobaka te ba réalité oyo batu bayebaka te avant kokoma na mboka mpaya mboka Canada ba réalité ngo eza ebele ngana ko na ko résumé ngo kaka na ba quelques soki 3 4 mais eloko moko essentiel oyo ko cliquer bino mutu. Il faut bon réfléchir sur les kamwana avant de décider de déménager. Soit ce qui est déjà déjà kotoyo, bon, yebisanga so na lobi makambo na ndenge ya logique. Ba salaire oyo, omoni Air Canada eza ko sala promotion, baza ko sala marketing ya pays na bango ke kotoyo c'était pays vraiment ba malade bazala ka penza te. Kotoyo eza médecine ya haut niveau. Kotoyo ba oui, ça c'est de la vérité. Air bazakoloba bongo mingi ezalaka pona bango. Air bazakoloba soki bazakoluka ba immigrant salaire toloba salaire annuel eza ba $100,000.
Elle baza koloba bongo mais mingi ezande bato akotoyo. Elle okoya soki ozana Congo par exemple. Oyoki makambuana baza koluka ba docteur. Tolo ba docteur ya nini ya ba docteur na médecine, na science médicale. Balukisi docteur salaire annuel est à 180 000 $ par exemple. Ces exemples za kopesa. Mais yo docteur attaque aux ana Congo au boulet que au bazar où ba docteur c'est oh ils ba docteur ba gynécologue yo posa gynécologue kanisi que aux yeux déjà musala au appliquer pe ba pension musala mukumba pension visa oyé mukoloko koma awa ndio ko yeba ke diplôme na ya Congo na diplôme ya Canada ils ana différence diplôme ya Congo ils a reconnuité na niveau ya Canada wana nde ba vérité. Oyo bakolakisa yo na nini na ba marketing na bango te na ba réseaux sociaux na ba media na ba internet na ba site internet na bango bakolakisa yo bakolobelo pe makambo yo te. Soko za docteur na Congo diplôme na yo awa eza rekonite wana eza ba experience na ngai kaka selo ba ndenge na monaka. Et puis soki oza docteur na Congo ba docteur nyoso ya Canada bazalaka na college système collégial. Pour okoma na système na bango il faut nan osa registrer na collège ya ba docteur ya Canada il faut pas reconnaître document na yo wana o ya kinango soki okebite ba kozongi so na nini na classe o kende ko se recycler. Imagine toi aussi lisa déjà ba classe o sala ka panda plus de 15 ans osa gynécologue na Congo de plus de 15 ans na musala mais o ye na Canada balobio kende ko se recycler tamu se recyclage ngo ko zoyo 3 ans. 3 ans wana soki ozongi classe oko zwa salaire te il faut banda komita la commune lukananu ofuta ndako ofuta ba facture ofuta ka ba telephone o banda ko lia pe ozata musupe na bana tamu supotika ki famille na Congo makambo wana nyoso ero ko chango place moko obandi ko tale la pe sika nenge ya ko kende classe. Il y a beaucoup de monde qui a battu Belé Bayak après 2 ans, 3 ans, il retourne en Afrique. Puisque les conditions où il y a pitié à la carte, ils ont aussi battu dans la carte. Dans la situation où il y a la carte, ils ont aussi battu. Papa Mobimba Tamsa Kuma déjà à 50 ans. Baye Bissazon en classe 3 ans. Pour Anini, pour Akota Nakoute Tamsuna Nanini, Akomana nous reconnaît docteur, notre médecin. Et puis ce que aussi ici cela ne veut pas dire que vous avez 180 $ wana para okozwa yango te puisque au comme likili ozako bandelande salaire aussi ko banda sika tamso ero ngiko banda aussi okota kinano banyongo ya gouvernement po kota po kende classe aussi ba bourse aussi ba crédit na banque po kende classe po ozwa musala ba pesyo musala ce que faut ko futa ka banyongo ozo ya ko pesa ka mwa calcul au moins na pe mutu lokola bazoluka ba comptable bazoluka ba expert comptable baza ba expert na makambu boy comptable moko baza soki na Cameroun soki wapi abiki o ngana za comptable kutu na sala makambu ebele mais soki okomia wa kukanisa teke ba ko pesa yo ba ezala kanano le canadien first le canadien d'abord et puis ba tumisusu sima sika yo mutoye makambu tala nanu mitala nanu na niveau ya Congo édition oyo salela ya comptabilité eza édition qui date combien d'années expertise oyo za nango ya comptabilité tamu oyo sala na ba entreprise oyo vraiment eza e ba entreprise ya mikemiki ba entreprise oyo esala ka penza ba inventaire oza wana kaka pona ko gérer menan katia source oyebite. Okomia wasiko zo komande na ba boîte ya minene. Ozoko tanano laptop ordinateur ya bamba oyebi ko manipuler ngo tamusu na ndenge ba lobaka un comptable exemple kaka aza capable ko beta tamusu ba 50 mots da quelques 20 secondes mais yona nozana liku kuma ko taper mais olingi yo zuwa pe musala ya ba comptable simukolo okoya ba kozongisho nanu na école tamusu o se recycler pendant 9 mois po koma na ba aptitude moko boye. Na niveau moko boya bato ya koto okebi pete ba bwa ke na banque komi bato ba serviteur na banque wana obazwa ka ba salaire moko minimum makambo eza ebele obalobaka te soki kanadeza usala marketing na bango na ba television na ba réseaux sociaux eza faso oyo parce que nanu tobosa na te Canada eza mboka munene c'était grand pays un pays vaste
ezape na ba diversification makambo ebele économie na bango eza diversifier bokokuta baza na pétrole baza na gaz baza na industrie ya bois baza na port port ya munene oza ko alimenter Amérique du Nord mobimba port eza awa donc tolo ba makambo manufacture ba entrepôt eza nango déjà awa construction makambo tout ezali awa sika Elle baza ko sala ba marketing wana c'est parce que baza na posa batu baya baza na makambo ebele mais batu ya misala eza batu batu ko sala pena misala baza te puisque population ya Canada ezo kene na vieillesse batu ba sala sala ka ba papa koma deja ba papa ba koma mikolo baza na posa ska ko remplacer batu wana yango bozo mona Canada eza na posa ya main d'œuvre sika elle ba Canada eza na posa ya main d'œuvre ba jeune ya lelo bazotanga te soit ba so, bazotanga pete misu bazotanga me ba domaine misusu okomona pe malgré que baza kotanga nombre ya ba jeune o baza prepona okene na kota na marché du travail na ba misala servir au service baza kolukisa batu misala eza ebele par rapport na nombre ya batu ozomona yango sika baza kosala ba recrutement wana ya koluka lukisa batu libanda sika yo soki oyebike ozan expertise moko ya bien eloko na kosenga na yo ndeko na nga soki ozoyo kanga ozana niveau ya Congo soit oza déjà awa eloko na kosenga na oye ko la pena no munoko ye ko la munoko amboka munoko ya, ya ya anglais soki oyebika ka français meka ko se ko se konini ko ye ko la anglais na niveau na na, na na nini net deuxième langue et puis ceux qui osent déjà n'amboka poto osent déjà na Canada il faut commencer à co s'intégrer na batu oyo baloba kamino ko ya koto batu baza déjà na système toti ka système ya kozala toujours entre biso na kati ya communauté communauté oyo eza kozongisa batu sima communauté oyo eza na lobbying penza te mais ceux qui oyé osent na posa ya musala osent na posa ya ko s'intégrer na société oyo canadienne et ko zoyo penza nini décision et ko zoyo pe esprit ya ko sa ya ko nini ya ko ndima ke communauté nanga etikala nanu wana ngana kende nanu ko s'intégrer na société puisque esika oza ko kende oza ko bima ko solola kana batu nde mutu azwa ka ba connexion connexion ya batu oyo yebi déjà na communauté nayo ba eza connexion oyo ko salisa yo na ndenge ya musala te eza connexion kaka ya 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 savoir vivre kaka mena ndenge ya musala eza makamu mususu yango bomo boza komona batu oyo baza ko gagner vie na poto eza batu oyo ba se déconnecter penza makasi na communauté batu oyo baza ko exceller malamu na ba mboka poto eza batu oyo batika makambo ya communauté bakenda komiluka bango moko sika batu wana pourquoi baza ko réussir parce que bayebike bayaki bango moko bayaki na ba ayaki na communauté te akuti communauté awa mais aye komiluka aye ko débrouiller vie mukolo oko reconnaître que oko yako oko zongisa boule que oye ko luka vie chance za mingi ozwa pe vie puisque na ta wana oko yeba que non batu nanga oyo c'est bien que baza batu nanga baza ko sala vie na bango ngape fona luka vie na ngai donc en ba makambo ebele oyo gouvernement elobaka pona biso pona ba promotion pona osala ba marketing na bango ko lukisa batu mingi foko eba ke baza ko lukisa ba main d'œuvre ba ko ya parce que ba mbongo to zwa kanano mbongo boza ko zwa ba taxe ba kata ka ba impôt baza ko zwa na mbongo nayo yango zo sala économie oyo kende bien yango baza na posa ya batu ebele ba ya basala attention ko sala na ba entrepôt osala na bana ba manufacture pona bango essentiel ke taxe na ba impôt au futa po mboka etambola toujours kitoko mais misala pe ya kitoko eza soki oyé penza avec boule ko réussi oza docteur ongi okoma pe docteur il faut ko ndima pe ko souffrir la bonne chose bazo kango na petite zoata na yo ya ko lukisa penza nini ya ko lukisa obalo bakani ya ko s'intégrer, ya ko se former lisusu, ya ko se spécialiser lisusu na système ya mboko yo po okende liboso. Puisque soki okomikaka nga na tanga deja na okende susu te. Okotika la wana puisque okende pe na misala ya bien te. Soki okomi koto yo bayebisi yo ke po koma na niveau oyo za koluka. Il faut sala boye na boye.
ndeko na ngai sala yango koyoka soni te soki pona ko koma ingénieur de bâtiment na niveau ya Canada il te faut deux ans de recyclage à partir à part ya oyo zwa déjà formation na Congo kota na système wana po okende liboso kozala ki peka peka na mboko oyo ekweisa batu ebele to kuta awa ki peka peka esala bango bakoma na bango kaka biso to ya kikala biso to sala boy mais ba oba ya ki bayesima bayaki na sima na bango ba mikiti saki ba zui système ba koti na je baza bien tozana ba exemple ebele na ko ki kopesa bino boko se rentre compte ki bato baza ko mikiti sa baza ko s'intégrer na société ba tiki na makambo ya communauté baza ko réussir ezaba makambo na za ko yebisa bino puisque je ne veux pas que soki bokomi awa bokoma na système ki oh toyeba ki te boza ko sutuka mais na minicho yo ngai Gilmas na za ko pesa la bino ba histoire vraie ba information vraie yango na za ko inviter bino toujours bo investir na futur na bino bon investir na futur na bino puisque passé na bino soki eza bien te présent na bino déjà epesa bino idea ko investir na futur na bino ezanga mtu na bino nga molobe na bino Gilmas à la prochaine.